Kimbangu déjà est de retour. Et déjà de retour. Mais Baza Koye Bango, mais Papa Kimbangu Albakini, Botanga Bible, Boboka Ngote. Botanga, Bokoye Badukuta ya Bato Bayela Kibino Bible. Jésus Azana Poso Mwindo, Marie Azana Poso Mwindo, Élie Azana Poso Mwindo, Abraham Azana Poso ya chocolat Mwindo, Moïse Azana Poso chocolat Mwindo. Ce que roi divin aussi connaît dans le basiko yo, hein? Si abota maki déjà. Yeyo Azana Lobela Bino, Ngai Mfumwetu Mvulizu Kimbangu. Hein? Simon de Cyril a mis ça qui Jésus-Christ croit. Hein? C'est Simon Kimbangu. Ce totali envoyé Zali Molimo Moussantou m'a quitté la Ingaï, l'église à Salem, Otobengi Maranatha, et c'est un pasteur jeune, église naïe, n'a sentir le col à nous autres comme très compliqué, puis n'a senti moto moko na nzoto, et puis n'a senti nous autres on dirait et comme le moussa. Bomoni soko pakuli poto na nzoto soko kauki na moi et puis soko che le boko boye les années de pasuka on dirait zo pasuka mais na ko mona docteur peut-être que ça tout pas si migraine au mona na docteur avant que au banda ko soso la kenza appel moko boye transcendation moko boye pas na que mobile comme dit boma à son normalité. Papa Simon Kimbangu na Jésus-Christ les différences donc différence égalité pour bango balé ba kota na nzoto bango Jésus a kota awa Simon bon pas kota na nzoto et non ben penal boma puisque pour nous ba que non aux roi Simon Kimbangu abîmé na kata nzoto non parce chers téléspectateurs, il y a Mokili Mobimba, biso lisusu awa na www.congoyasika.net. Toza na kata Finlande précisément na Helsinki. To yambi prophète na biso mais comme to ba système na émission mikolo et comme que non moto yemoko abanda ko se présenter et après ba question ko ya donc pour na ko ba minute na introduction to passer directement micro na biso na prophète. En fait, est-ce que Okoki peut se présenter en grosso modo au Pesabiso Combo et puis au Salakanini en quelques lignes? Merci Mengi, monsieur journaliste. Combo Nanga est allé Fumwetu Mvuluzi Kimbangu. Des combos et Babengela Ngai. Nazali motindami ya Tata Nzambe na nzela ya Papa Simon Kimbangu. En fait, aux prophètes ou aux motinda Nzambe na ndeni. Bon, na kokoloba so na lobi na di prophète, ba prophète bazebele babima ya ndenge na ndenge. Hein? Bon, oyo ayekoli Bible na ye ayebi ko prêcher lobi nangwa c'est tout aza a mi planter que prophète mais nga tanga ba ke na di envoyer na sens nini so totali envoyer zali molimo musantu mute kitela ngai c'est molimo musantu muntu et kitela ngai ndenge to tangi na kata Bible ndenge to monaka kozwa batema Jésus-Christ kozwa appel ndenge ezwaki apôtre Paul kozwa appel ndenge ezwaki apôtre mokolo ya Pentecôte les trois manifestations wana esalemaki kati na ngai banda na molimo mpe na nzoto ya mosuni yango nalobaka mingi ke naza motindami ya Nzambe. Donc motindami ya Nzambe oparle na Simon Kimbangu oza kimbangiste d'abord Genèse. Merci mingi naza kimbangiste te nabotama pe kimbangiste te nabotama pour moi nanga nyotiki mukolo nazali catholique. Okay. Mais nayaki awa na Europe na mboka Finlande Helsinki nde na comme ko sangana bande ko na groupe de réveil na ndenge pe molimo pe akiko kitela ngai na kati ya église. Na molimo kitela na kati ya église. Ouais mukolo ya intercession nde molimo kitela ngai pe yaki présence ya bande ko nyonso bazana Finlande ba yebingai ba monaki
c'est ça. Bon, ezalaki manifestation esalemaki le 25 5 mois 2003 l'église à Salem otobengi Maranatha esika biso esika pasteur jeune église naye mukolo intercession ezaki mukolo intercession nde mukolo wana nde molimo ekitelaki ngai bon esalaki plus de 60 minutes hein. Okay. Première fois na vie na ngai manifestation et ça les pas idangai molimo ekitelaki na église pasteur jeune yem taza pasteur kuna donc franchement à santé pena que molimo yi pas santé comme pasteur il a senti que molimo vraiment ekiteli molimo nini ya sim papa Simon Kimbangu bien molimo ya Nzambe avant pour répondre à la question papa Simon Kimbangu a représenté ni pas na yo bon ndenge to mondenge bible ezotalisa biso so to tango Eli tango bazaka na Eli na Élisée balobi tango Eli amataki likolo balobi manto ya Eli ekitaki na nzoto ya Élisée après na 15 na 2 rois 2 15 okomona balobi esprit ya Eli eyaki kofanda na nzoto ya Élisée tu vois eza lokola papa Simon Kimbangu esprit na ye eyaki kofanda kati ya nzoto na ngai tango esprit efandi kati ya nzoto na ngai na kotambola na banorme ndenge Simon Kimbangu atambolaka ndenge asalaka misala mais misala avant au molimo kitela yo ozaki genre ya mutu nini et na moment molimo kitela ki okoma ki pe genre ya mutu nini tout ça c'est une différence wana vite fait bon merci mingi papa avant liboso molimo ekitela ngai bo makambo Nzambe na bana kozonka ndenge wana na bana ko s'intéresser nango penza te bon ndenge pe na kapoto na vraiment pour na un jour na mosala Nzambe te mais ezali ko moza ba ali promesse moko esalema uta bumwana na ngai tant maman na ngai ki na zemi na 64 azoka ndoto baka ko yebisa ye zemi okumbi mwana ko bota za mukonzi moko munene akosalila Nzambe mais yo batela mwana malamu mama azoka prophétie wana te ko 65 ne ko botama mama molimo pe ko kitela ye botango molimo kitela ki famille ya papa na biso bakasa ta mususu asimbi ya boye bakene na ngombe Kintsuka esika ba sali ya molimo mosantu ya Simon Kimbangu bazalaki nde sika tanga ba prier mama na biso comme maîtriser esprit na nzoto nde sika ba yebisaki ka yo muni mwana oyo zana ye azana elembo Simon Kimbangu soko akoli akosala musala Simon Kimbangu o protéger malamu na kolaki maman nga protéger ki nga tangu nyonso wana ko bien sûr na lingaki sport mingi hein talaka jeunesse beta pesa rebelle mu hein jeunesse na biso zalaka bon maman chafa no ibisanga ke yo kosala Nzambe mais na kina ba emozomo ka lokola je après tout bon na epé poto na longwe ta na kobi na poto nde mukolo ya les 12 pour bandaki mukolo les 12 2 mois le 12 2 mois 2001 pasteur moi à l'église à Salem mais c'est Luc a ko prêcher bon mukolo banda ko teya tanga comme na suka mateya dozo glorifier Seigneur Jésus dozo ko dorer na sentir le kola nzoto comme très compliqué puis na sentir moto moko na nzoto et puis na sentir nzoto nanga on dirait et comme le kola mukusa bon moni soko pakuli poto na nzoto soko kauki na moi et puis soko che loboko boye ezali et pasuka on dirait zo pasuka mais nazalaki na comprendre ki ngote après tant aussi prière na bali ko transpirer le ko mutu moka kimaki bambangu mais bon après manifestation na kena ndaku na mo senti ko nangi tikali so ngote na ko mo senti ba nini couronne moko zo tourner on y place oyo na mo senti le ko ba fourmi le ko mo esaka mkusa place oyo on dirait moto mo eloko mo esala kawa bo awa na katikati awa na yoka lokola eloko mo etambola lokola moto mo etambola ka place oyo
ce que tant que fait ça on va comprendre oh maladie ni dans nango na kati yote prophète parce que ngana bengo prophète to na mesana bongo prophète na kati yote mais l'air au santari babilo kwana. Est-ce que nande tozana poto awa o kai koluka nanu koluka ko mona docteur te peut-être que za mutu pas migraine au mona na docteur avant que o banda ko soso la que ça appelle moko boy transcendation moko boy pas. Bon, en tout cas aucune idée. OK. Aucune idée nazo ke pe musala nazo zonga na ndako. Bon, tant comme le 4-5 mois 2002 ndesikoyo nabati ko bondela. Tant que bon là, na sentir on dirait puissance soit dans l'église ba kita. Hein? Na on a tremblement dans notre ngo bana na kati prière. Après 3 jours le susunga na on banga so ressemble la butu. On a dit oh, yako iloko ni ça manzo to nga boepo na ne salama na vie na ngati. Après 3 jours na prière li susu na sentir et fait wane kiti susu na bani côté na sini moto ngo bani kité comme petit kotoyo na kati prière. Na la la kaboye nzambe na bolingo na esi kwa kumula kisangai makambo nga na yebite na mukili ona uka na sangwe pa batu o ba témoignaka ngaso na kumuna makambo o ya mulimo sikoyo ndenge monde à la sorcellerie ndenge zala mamu ya mulimo ndesikoyo Nathalie je me souviens ko swana maman wa botangai na ta biloko sona lali na zolota biloko na zomuna lubi ozomuna biloko yo aipsingai ngongano ekoki makamna ibisaki yo ke yo ko sala nzambe siko faut prier mingi mais siko na moment oza ikwana ibanda ile ozomona makamwana banda ni siko ka mutu pasité mais ozomona ga ni timo wa miracle mo isama mutu banda ka pe mutu pasé zo sala yo te mutu pasé na soka mutu pasité na loka mutu pasité mais er mo ko banda santi tamsu mutu ezo chauffer tamsu et chauffer le la moto et moi sili chauffe moto et sili au moins yo ndesco pourquoi on a posé question au prophète pour na téléspectateurs au baola parce que vraiment na besoin ba comprendre bien au moins na l'inérité so yoka mingi na musalo to sala to côté na moins d'expérience ngo o yoka mingi que non mingi bato ba ba révélation bi ba appel mo quelconque mingi bataxaka bango ke non abelinde mutu yango wana komi ko bimisa maloba bongo yo bani pona. OK, oui mutu ayi makamazambe te mutu yo azibi makamazambe te tangu brusquement le ko na ko par exemple le ko la yo brusquement pour to mamwa sino ndako ayibaki te amulaka bonozwa ba révélation ba via batu omoni mutu na zaboye omoni balakisinga na Congo boye bon moi sinon sur une expérience ya makambo wana te ayebi yango te akomono lokolo komi fou tu vois bon tant na moni biloko wana na bengi suma wa botangai ayisingai ya makama nzambe kokeno hôpital te nzambe ana mission na yo ngongone kokeno hôpital te priaka mingi nzambe mutu mono ozana mboka mupa oza musika kuna so batu bayima nzambe bien te ba bengo mutaliboma zana na maîtrise tu vois à partir wana sikonde na kina maîtrise tuko na makambo ona banda komona nde sikoyo na yibisaki ser moko ana Finlande. Mais avant de commencer, prophète Nakatiote, oui, ça c'est Rwanda. Est-ce que vous allez marier père de combien d'enfants? Vous avez toujours non moi sinayo? Bon, Nazaki marié. Ah, vous allez ou douza? Nazaki marié. Ok, c'est bon, oui. Nazaki marié. Na bota bana na ba misatu. Botero kabwana. Tango makambo mulimo oyo e bandi. Ah donc makambo mulimo et sali et provoquer divorce non? Oui, yango vraiment te provoquer divorce penza. Incompréhension ya batali banda na yemoko na katandako obangai marque expérience ma mulimo balobi na belili liboma. C'est important prophète même et pourquoi nzambe auto sambila na tozonga to 500 na papa Simon Kimbangu nzambe auto sambila azanzambe ya désordre te au séparer te mais siko na moment nini et molimo wani c'est quelque chose et ça grâce parce que mutunyo soko na chance wana te oyo zwaki et ça grâce mais comment grâce wana et qu'il y a une dislocation en famille comment expliquer ça? Bon d'abord erreur d'abord et pas ya
moi si nazaki na ye avant ya libala maman nanga expliquer que famille na biso ndiki zali hein alobi mona famille biso mulimo kitaka muto za na grâce même bana yo robota so un jour présent ya makila ya descendant moko ya makila mais mo batela mobali no malamu mukolo mulimo ko kitela ye yo mtu faut protéger ye omoni po batu musu ba kasaloka beli liboma mais eza tango nango ekoka pa za bilembo oyo ya nzambe maman nanga expliquer bien bon tant peut te compter tant makambo ibandi omoni mutu mususu akondima te ke yo mona révélation famille na ye hein hein bon tant on a moni révélation famille ya ngonde bon lokola moni ngana uti catholique ya uti une église mususu to ko sangana sika moko siko foto ke ne biso mbele nzela moko église moko te bon ko ke église moko azolinga te tant nzamba mo révéler ba vérité oyo mona na kate lokola bon mon église mususu entam su biloko na bandima rangote omoni ebe lokola créer ba problème avec église différent quoi ba mususu ba na ko pesa net be bon l'église mususu endima kama ya molimo te ba lobaka nini ke à part uta Jésus-Christ akufa uta Jésus-Christ akufa molimo mosanga kitela mutu te na kata mokili à part ba apôtre Jésus ba zoa grâce wana mutu mususu te moni ba te ya ka église mususu mais rende ba chaka ba tskoyo yango wana bon ba église mususu ba te ya ka mutu so zo révélation ba ba cauchemar. Tu vois, nous avons erreur. Moni tout ça que la manzambe, tout ça banzambe. Biso nyonso toi banzambe. C'est-à-dire, mutu nyonso ana droit qu'on soit révélation. Pona nini, nzambe a lobela kana ndoto. Siko tanga ko bana ndoto, yonde bokozwa ndoto wana, boluka boye bengo lakisa nini. Tamsusu nzambe apesi bino likab danger sa koya. Mais oui que prophète bandoto nyonso eza divinité. Oui, ndeko solo ba d'accord, mais ngana koloba nakoloba divine ngoloba sikoyo ke mutu oyo aza rempli na Saint-Esprit oyo kitele yende famonaka te ozana esprit ya nzambe mutu nyonso na esprit ya nzambe ezaka te parce que ngana prophète ngani fona monaka nyonso te nzambe omoni net nakopesa exemple moko nakosambela mutu maladie mutu akei mais nakoyebisa ye makambo nyonso nzamba alotalisa yo yakoyebisa ngai okomona alors que ngai naloba makambo vie nzoto na ye moko akomolota ba makambo nyonso oya ma nzoto ne mabe na ye na famille na ye akomo découvrir ba secret otu fa c'est-à-dire eloko moko ekala ebaraka biso tant so sana étoile wana ozana eloko na nzoto na yo mais eza étouffé siko il faut kutana mutu oyo azana puissance divine na kasa nzoto na ye tanga ko tcha loboko na ye moto wana tanga ya e longoli page wana après ndesiko yo omona minga ba omona matela ko mona makambo mais soki mutalo takate ezaka mabe mutu nyonso azekela nzambe sinala kena bandoto danger to mabe to nini na soko pona kai ndesiko me ko ko discerner ndoto bon et loko ce que ça guerre ndini okepesa ndoto pas pasteur to ya soit disant mutu moko alobi pro a prophète d'accord mais azan expérience makambo na te hein tant ça lotaka dendoto trois ndoto ambengi ba kombo mpisi ba kombo mais azana don wana eloko na do ya likambo ya nzambe loko azana don wana te okopesa ndoto wana pe a dérouter yo pe a BBC tant ça likambo ya bien pona yo ya a imaginer ndenge na ye eki à côté yango biloko nesenga ka kokuta na muto vraiment azana expérience pe azana ana molimo mosanto kitela ye pe justement oye bandeni parce que yo le rejoa ki nani na yo sanctification na kati église d'abord est-ce que na église pasteur azaki wana a reconnaître ki sanctification na ou bien molimo ne kitela ko et là reconnaître comment bon tant molimo kitela ki ngai pasteur jeune azalaki na Felanda wate hein azalaka mobembo na libanda mboka azalaka te ba oyo bazalaka kuna tant kitaki epesa ki mo bobulu panique epesa ki panique ba mso albia eza ba magie le roi nazara sportif hein na beta na Rwenzori hein na pasata mo na spectacle ndambo robanga yi ba lobita msa beta ka bala simba ka baba kisi tout console besprit na zako bima robanga yi yo moko so simba kisi na vina bon ko simba kisi ya lika moko ya pasi ko simba kisi moni ko simba kisi eze loko moko ya pasi mais na simba kisi te okay bon
na babali nde tokendaka toyebi kaka ta mosusu match tosomba bi protection à part biloko wabita po wana mais kosimba kisi wana ozopesa ozosigner contrat moko na Satan wana étape wana ngana leka na vie na ngai te. OK, prophète banda ometela biso lisolo ale molimo kiteli ozo. Bon na yebisaki mama moko boye comme mama Fifi ana Finlande na yebisi ata makambo nazomona nzaba utalisanga makambo tata boye mena na mona makambo boye te. Bon polémique écoutez paya maman wana. Bon et puis na bana ko senga yenga bi edenga mwa muke ndeko tozana ye tokendaka esika moko obanka yi bon ba polémique wana boyibika biso ba africain ba congolais songi za makasi et créer ba polémique tant créer ba polémique wana même famille na bango pe na kata mboka na Congo ba kozwa décision mais kuta bomane libala obanka yi ke mobile comme liboma asu normalité biloko azomona wana eza comme dia liboma asu normalité ça va alandi consigne ya famille pour moni musu azaka libala mais écoute na ye eza na famille balobaka nana bundelaka mobali eza mwasi nana bundelaka mobali ezali mwasi ezali mobali tabo comme mais bilobana mama yebisaka na Afrique mukolo molimo kokita yonde protéger ye bundele po yo makambo te bon to komia wa asalia yangote quoi ba camarade ba pouye mais na tanyo to fandaki ne baka vérité te vérité te na yo comme le 9 11 mois 2002 nde ne ko lota ndoto na katia église à Salem na lota so na katia église na solo bela maman na Fifi donc ça prière mais yo zolo tanondo tenga la ndako na ngai wana dibala se kufi wana ero na fela nyo bazo fianga mutali boma azaba magie boye comprendre kasko yo OK ne ko lota nazo mama Fifi atemi liboso église à Salem nazo yebisa mama tika makamno sama boza nango ozo panza mabala oyo ozo détruire ba foyer ba famille bana tout koso mama Fifi tala boye tiko beba sama bala batu boye bongo ama changer nzamba ko punir yo na lambi na pongi mais pourquoi nazo mama oyo après ne comme le 16 8 mois 2003 ne ko lota sikoyo groupe ya basi bazo kota na ndaka papa Sikala papa Sikala garder ba komba noni bon bazo kota na ndeka ba beteko bazo kota kuna na kata ndaku stanke ba na mona tsiko mama Fifi azoloba bo excuse ngai ngana kanisa kitang mususu mfumu wetu azana ba kisi azana ba magie ngani mutayebisa ki mwasi na kimandaku na yeba kite bolimbisa ngai na lombi na pongi pourquoi ça dit maman wayebi secret il y a divorce na ngai opanga yi après ne ko zo susu il y a les 5 et 10 mois 2003 takaka le même ndako ngana zolota susu maman Fifi atema zoloba pourquoi yem fumo talengaka tanga priaka prophète pourquoi bandoto nyonso wana izola kisake makambo wana eza vrai que za teka kazaki na ba penser na yo tout cause la keno uzo kanisa keno mutu moko bo asala ki bo na makanisi wana yemba la mon esprit l'autre yango donc qu'est-ce qui va montrer que preuve moko bo palpable ou bien comme un esprit preuve palpable exact mais na yo moko est-ce que lo ni les ola ki c'est vrai tout ce que tu dis là. Bon merci Mingi omoni ngata na soka ndoto na raison na loko mokote na kansa loko mokote tamsu na exemple tamsu nazo kansa nazana na kansa traiter na ngamo boy mais tant là nzamba zo révéler likambo musuza ke para ndoka mutu tamsu place ngo Songolo tamsu na Congo tamsu côté présidentiel tamsu boyo omoni sikoyo c'est dit nzambe moko miyemo yanika gidaka après tant on est ko ndoto wana pourquoi mfumo talengaka tanga sambelaka est-ce que Jésus-Christ a pas tremblé le col azo ndeka lengaka ndeka priaka wana weza ba magie obange weza ba kisi bon tana ndoto wana na komia ona fandi siko murmure tanga zo bimasiko na Finlande sikoyo ba makambo nyonso na lotaki wana yango ezoko kotambola okanyi eza kotambola tala buta mais na sintikasaki nango penza te bon ato lobby moye bat bandima yo ezalaki te na mpesa kaka na mabondeli na osenga ke pa nzambe ba makambo nyonso nazo vivre nazo mona
au juste au lingi nini na nzoto na ngai soki likambo ezali meka kolakisaka manzela parce que na osengi pa nzambe nazofukama ko naosambela nzambe mingi bato nga nayebi bato mosusu oyo bazali oyo bakoya na Simon Kimbangu bango balobaka no basambela église les noirs to misusu nyonso te oyo Simon Kimbangu baoreconnaître ye comme mpe prophète ya banoir bamisusu mpe baoreconnaître Simon Kimbangu comme nzambe eza na bamultiplicité ebele mpo nayo oza na ligne ok yoka siko ngai ntango ngai nasamblaka na glorifier Jésus-Christ. Na glorifier Jésus-Christ. Mais tant apparition il y a la révélation nde kimbango mutabi makasikoyo. Omonia tant mususu ba prophète oyo ba kufa kala nazomona bango bazobima. On a eu Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu za prophète ou bien nzambe. Bon pour na koloba prophète c'est un peu nazo qualifier le kola ngai mutu. Papa Kimbangu aza prophète simpleté. Parce que prophète Simon Kimbangu, c'est Jésus de Nazareth. Yemoto amenga na ciel fongwa maki na koti na moni alexanga porte na koti na royaume mo na kuta Simon Kimbangu. Yemta alexanga Simon Kimbangu. Omoni na Bible taba lobi Jésus lobi na kosenga musungi mususu. Na okene pas tata. Na kosenga musungi mususu akoya. Le Saint-Esprit tango koya. Obana parce esprit de toi na Saint-Esprit le consolateur tant qu'il y a molimo mo sante fallait kita et ko lata nzoto pa ya mutu ndenge Jésus-Christ pe fils ya nzambe fala kita il fallait taper na nzoto ya mutu esprit wana yake lati Jésus obana Simon Kimbangu pe molimo mo sante ye lati ye nzambe kiti kati na ye obana trop présenté comme Dieu azo représenter Dieu Jésus-Christ que fils trop présenté le rôle Dieu obana Dieu a se présenté entre bango mi balé. Donc papa Simon Kimbangu na Jésus-Christ les différences exactes donc bazana minimum différence ezalité pour bango mbale ba kota na nzoto bango Jésus kota awa Simon bon pas kota na nzoto so ba différent bango kota na nzoto place mo côté. OK et bon Jésus-Christ a uzonga puisque selon la Bible n'est que sur autant la Bible bien sûr Jésus-Christ selon la Bible a uzonga Koufa qui 3 jours après a ressuscité à qui pour na aya na royaume et bon papa Simon Kimbangu yene tia Koufa qui a ozonga ou bien yesili pour na ba musulman na interview ba musulman bango pour na bango Jésus-Christ a juste prophète mais bandimaka que Jésus-Christ a ozonga Mahomet a ozonga ti mais Jésus-Christ a ozonga bango moi ba musulman bandimaka et bon pour na yo comme Jésus-Christ a ozonga d'abord aux avis et aux d'accord et puis Simon Kimbangu a ozonga ou bien a ozonga ti amen merci tant ba Jésus-Christ a ozonga ndengeni place on a il faut que mutu na mutu akozonga ndenge nini akozonga yekibu mutu Jésus-Christ te akozonga ndenge nini Jésus-Christ akokita na nzoto ya batu Jésus-Christ ako se transformer ko kota na nzoto ya batu batu bako se présenter au monde net papa journaliste Jésus-Christ akitika na nzoto na yo yonde siko ko sala makambo ya Jésus-Christ bato tabana ko lo ko lala bazo mona yo zo ko se transformer ko la Jésus na so mane yango ja akozonga mais ya kozonga lisusu te je dis esprit ko kitela nde batu le ko appelle Simon Kimbangu alobaki nini na prophétie o azalango le 12 septembre de septembre 1921 alobaki na kozonga tango na kozonga roi divin mo ko botama esprit na ngai e kozala kati ya roi divin nde na kotambusa roi divin wana et bon ne to mona mokili vraiment zo temps de faire ba signe mingi ya mabesa na mokili zo ya déjà est-ce roi divin o de abotami ou bien abotamité bon roi divin oyo papa Simon Kimbangu oyo alobaki omoni tanga alobaki na malobani alobaki ke mutu mwindu akoma mundele akoma mutu mwindu bana nga ba kupanzana yoka bana nga ya kubotana c'est-à-dire bana na mundu abali mundele babotu bena tokozwa mayele omotango tokozwa mayele oya mundele wana tokomo lokwa mindele wana sikoyo tokoma lokwa égalité sikoyo moni tango toyebaka c'est ka mundele te topanzani biso to ene Europe wa
toyeba ndenge mundele amarchaka, ndenge mundele asalaka makambo, ndenge afandela, ndenge nyonso mabe ya malamu mundele to découvrir yango. Je te comme mayele ndenge mo mundele so bango sikoyo. Tangu bana wana bakozonga na Congo, mundele soka cheboye, okoloba non, okosabo non, parce que ta papa na biso kala, bari complexé. Même soka moni un mundele azali pauvre, azo bangaye, azo moni lukule, azama yele ndoka ya buriki. Nazo comprendre, c'est-à-dire bana bilaka, to bengi bana bilaka, génération oyo, toza lelo na Europe oyo, sikoyo Congo. Nde to lobaki ke ezoki libération. Hein? Mais les gens qui ont une libération, tout ça qui nous formé, ce que tu as formé la mentalité, tu mingi ba yeba na poto ba tangi ba classe penza au que oui ba ko sala makambo ce qu'on détend to zongande to changer ce que yo mboka ngo changer en fait ce que donc comprendre que ma solo est vraiment intéressant excusez ndetanga na ce que yo ba ko zonga roi divin et si kamoko ce que roi divin ngo sikondo na lo ba sikoyo. Hein? Si abota maki déjà. Yeyo aza lobela bino. Ngai mfumu wetu mvulizu kimbangu po yemoko papa kimbangu mutapesinga kombo oyo. Le roi divin oyo esimo kimbangu a prometaka. Ngai yeyo. Toujours opportunité grâce wana. Amen. Ya bozala divin roi divin. Mais prophète roi divin na bakisi au temps capé au croya ka Bible na Genèse na Apocalypse. Papa kimbangu albakini. Botanga Bible, boboka ngote. Botanga, bokoyeba lukuta ya bato bayela ki bino Bible. Dans la Bible lukuta ezali lukuta na sens nini? Balobi konyo la muninga na yote. Linga ndenge oza komi linga. Wakonde? Mais bato bayela ki biso Bible bano beta biso. Konyo la biso kokata maboko elakisi amour du prochain zalaki te. Ceux qui bayaki ma bateau baki la Bible à solo bunzambe hein ko tant que ça peut bunzambe à solo banga ko faire sauver tous égalité on va ngai botanga bo découvrir bon tant de découvrir na révélation mo na zanango papa diange na zo episangai alobi makambu na yo nyonso basi na yo nyonso vie na yo ya bunzambe po batu bayeba ke yo za mutinda mi nzambe eza na kata Bible ko kende kote musuti bon tant bala ça ba prophète ba comment na kata Bible. C'est une biso que Jésus a mundele, Marie a mundele, Abraham a mundele, Élie a mundele. Mais or que ngana révélation tant bazo révéler ngayango, Jésus a na poso muindo, Marie a na poso muindo, Élie a na poso muindo, Abraham a na poso ya chocolat muindo, Moïse a na poso chocolat muindo. Mais justement, prophète, pourquoi la révélation est chrétienne à la race? Pourquoi pas que Bishop Bananzambe étant chrétien, tout ça d'abord aux chrétiens, non? Justement, amen. Donc, étant chrétien, pourquoi qu'il y a une race? Puisque pourquoi que le cas pour il y a Jésus? C'est parce que quand on dit il faut croire qu'au Kanamis ou croire qu'à Jésus a la pembe mouine blanc, nani, sur les chocolats, sur les nini, mais yo salama kambunaye, ma tambola na lignée naye. Et ce qui va, mais kokene na kokene azali posoni est-ce que ekomema racisme mo ko été quelque. Ouais, ça défaut. Wana za po wa longola bino bondi ma ba prophète na bino ba noirté. Remarquez mingi. Prophète amundele soka yé, to ko fuka mele to ko glorifier yé. Prophète amundu soka yé, to ko ndima yete. Tu vois, ezali ba effacer biso le romo na mutu parce que so otali Bible oyo ba même ba porte Jésus-Christ ba o nyonso ba ya bazana race noire parce que bazari colonisé na Israël et c'est ba romain bazalaki ba race blanche mutezalaki kuna comment un noir akino lobaki ngana di roi na yeta ke roi zaki na kata Israël zaki mundele poso blanc tu vois so zaki poso blanc lobaki na za roi ba ngo sala le comme côté tu vois. C'est-à-dire, Santou, Otobenga Santou, Oyo Bazana Nakata Israël, Bazana race noire, Israélien, Bazana noir, Bazana race noire. Si quoi, dans un nom qui est un lobby que non, aux croire Bible, mais on dirait, moi, Nani Morizawana, donc, na finot de bien annoncer qu'ici, moi, des autres de Moukezawana, mais, oui, c'est dans le sens que Bible, yo lobby, papa Simo Kimbango, toi, le bac aux Omaniens sur le Biwana, mais aux croire Bible, no lobby à 100%, n'a évité sur les abongos, mais,
papa Simon Kimbangu tout justement na Bible azate au moins t'as une compatibilité zali. Bon t'as bien à Simon de Cyrène hein Simon de Cyrène a même ça qui Jésus-Christ se croit hein c'est Simon Kimbangu. Pourquoi na lobia ngwana so na côté na révélation parce que nga bazo la sanga eloko ne eloko yo so ba la kisinga ba na côté na révélation na kata révélation ba la kisingai na zina mboka Israël hein tant la réincarnation Simon qui tant le na za réincarnation Simon Kimbangu ba la kisinga Israël et sika ba beta Jésus-Christ ba fimbo tant ba siko sika beta Jésus-Christ ba fimbo siko ngai nde nzoto na siko se reprendre place wana bazo beta ngai ba la tisika couronne wana ba pesika croix ya Jésus na ba memi croix wana ba tu ba za on pemeni ba za ba rome ba mindele ba zo beta nga makila nzoto ezo bima ti na ngomba Golgotha na komi na ngomba Golgotha ba betinga ba sete awa na maboko na makolo na ba chubinge loko moko awa sikoyo manifestation soki esali makasa Saint-Esprit na nzoto na ngai pan ba signe so na ba douleur na ngai bandir sala ngai ti na mutu awa na santa ke loko moko ndika balatanga loko moko ezana mutu awa. Mais pourquoi pas au meka na moment où on se sentir justement au meka au kutana et arriva au te ko meka kutana na docteur moko boui ameka ko limbola au te ozo atana te biloko na ba ko peso ba tonga ta boma au moins biloko ata moi ça bien na ndako na par exemple tant na peso pas social hein biloko lo ba pas social ba social ba tindika na centre de crise. Hein tant on a signalé maman na biko kendete so ba peso tonga ba tonga boma hein au baby yango moni na boya ka ko kende yango moni bande ko muswa ya basi ba ba yini na beli liboma boye poni ni maman na ibisa ka otenga okende mais pona ibakite nanga ko kende mais yebisa na izaba ka babulimo ngana yebi ko kende to kendete au moni yango sûr au maman na ibisa que oui pour expérience ezali hein na expérience ezali pas maman nanga e molimo ekitela ye na yebi amona ka pe makambo au moni après bon na memi croati ba betinga ba sete ba bakinga la kuluzu so nzoto na ngai bimi na croix ta aussi le fongwami na okanga munoko Jésus na glorifier Jésus po maman na longo na ba kuna ba sete wana na mati na ciel pa na kei na koti na ciel tango nazo ekita wapi na kati na mausolée ya Simon Kimbangu na nzoto na ina telemi na corps ya Simon Kimbangu na likolo elingolo banini alobaki na ko esenga musungi mususu molimo mosanto akoya nani wana c'est Simon Kimbangu omoni non ya sikoyo représenté par yo roi oyo akoya neti na nzoto na yo c'est ça sikoyo yepe Simon papa Simon Kimbangu a prophétisaki na kozonga na koya mais ayepe a s'incarner na katia corps nanga Simon Kimbangu déjà est de retour mais batu baza koye bango te mais ba kimbangiste mais batu abokoko wana yango na baka soko lingo ye bangai il faut yebanga par révélation sambela mingi nzamba kotali songa na kopesa exemple ya mukekaka oui maman chouchou chouchou Déborah maman Déborah ya mboka Finlande maman Déborah mboka Finlande denema yipsenga bi papa Benoni na bangio ngabi nini non na moni loko moko jamais vu nazo mona au ciel fongwa mo za espace au telemi olati bilamba pembe gloire moko na ba ange pembeni to memutu akeko azuri refuse na ekozonga neko zwa susu mwana nga moko da benga Bosco yende sikoyo papa Kimbanga bimisa ya loba yaza lokola apôtre aloka Jean-Baptiste akopesa témoignage ya vie na yo obanga yesu konde mutamona ngai nde na bongo ma Simon Kimbangu na zana maputa Simon Kimbangu na nzoto na ngai na se transforma ka Simon Kimbangu amona ngai tamsu biso mbela Simon Kimbangu to maputa ndenge moko ya mona kasiko ba sini wana nyonso. Okay. À la fin de la musique dans la province. Prophète, en tout cas, c'est très intéressant. Comprendre que Bisso, toujours comme la dimension en athée, parce que c'est un mot trop métaphysique. Comme la dimension en athée, il faut tous aller à la question et à opposer parce que c'est un mot à mon livre. Amen. Donc, yom toujours mon on a Bisso, tous un peu différent. On a Bisso tout le monde, on a Bisso tout le monde, on a dit na mon imzo, on a mabou, na mon yo pour mon yang. Mais oyo mon on a mon inquiété et comme à moi mais puisque nous sommes asphyxiés par manque qui attend pour les gars rapidement ni nous en quelque sorte na premier volet à la question ni nous ba oyo makambo zoluba izo bimaneti que non beli penali boma
puisque koloba que non aux roi Simon Kimbangu abimé na kati nzoto non parce que oyebi pe que Jésus ba benga kai liboma. Oui, même pas Simon Kimbangu ba benga liboma. Donc ni no koloba siko que non biso batu oyo ya mokili to mona li au-delà l'au-delà to mona oyo za boye na miso to lobi que non obeli liboma makambozo loba on est zo cadrete oloba ni pour na biso batu. Merci mingi na repese exemple moko Pilate avant bon Jésus-Christ tawa tshina Barnabas Pilate azanga ki mayele ndeni akokata likambo wana hein alo aka sango ya Jésus-Christ sera moni à life mais elo ne salema ipo bandi make o penza musala nzambe apata mwasi na ye mwasi alobaki nini nalalaki na butu na mitungisa mina bandoto pona mutu oyo aza saint aza musala nzambe tika ikokota makambo te sundola ye ngai mutu so ngai bangai aza makasa na mabondeli ndako zonga na révélation 2 tozo baptême à Jésus-Christ na ta Bible nyonso sami na nzoto na ngai na molimo tozo manifestation Saint-Esprit ndenge salamaki na mukolo ya Pentecôte ndenge pe kitela ngai mukolo ya intercession na Salem tozo apôtre Paul ndakuta na Jésus-Christ ndenge molimo ekitela kiye obangai ndenge pe esaleme pananga po Jésus-Christ atindaki mutu akuta na mutu Ananias aya assemblée ye lokola ngai pe batindaki ngai na kutana na apôtre José Doringos Kakoma ya Italie kende pa ina ye avant molimo usatu ne banda yenda ko me place molimo ne utaki tokoluka tokutana na papa wana pona to sorane isusu apesa biso ba preuve mususu mais et vite fait wana ya na plus vie privée mais est-ce que na dimension ezali oza aspirer au bala lisusu ou oza de na molongani oya kondima musala na yo ou bien na ma charge oza nango otie makambo ya mwasi pembeni et puis na dernier mono pona premier volet bon pona ngai pona ko bala esengeli mutu wana nzambe fa révéler ngai nano et puis mutu wana mwasi wana esengeli azwa révélation na ngai opanga soka azwi révélation na ngai amoni nga ndenge nazalaka wana atuka nyonso nga na koyebisa ya molimo akobude loko moko te akotosa yango po ayebi nga déjà pata molimo mais soka ayebi nga na molimo te na kolebisa makambo mususu ekopesa lokola désordre tu vois parce que le pesa nga désordre na katanda ko ya nini mama molimo même famille na ye le pesa désordre nini mama molimo bango batam susu doctrine na bango religion na bango makambo bandima ba yebi yango te c'est quoi je voyais un prophète en tout cas to landio na bokeli nyonso donc siko eloko to ki retenir pour na to kata pena voler oyo donc roi oyo Simon Kimbangu alakaki akoya donc to lo bana moment oyo azali déjà amen azali yo siko est-ce que ozo koka ko convaincre na ba kimbangiste na moins bon nombre que non nzambe wana roi wana oyo sengaki wa ya obigisa bato c'est ça non Yewana aza déjà toluka isu taza dine déjà. OK, ndeko lobi eza mandenge wana roi divin soka ye mutu akoya ko bimisa président oya ko tonka Congo. OK, justement to continue à voler à Congo sana na basama muke roi divin boye blendenge nini na ko pesa prophétie moko ngai papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngenda papa kiangani to sali cercle moko to simbali biso no soboye to simbali boye na katikati na biso papa Simon Kimbangu na diputa aza ko telema wana to ko solula makambo ya bunzambe omoni kwa divin aza na kati ya libota ya Saint-Esprit. OK. Alors tokati en tout cas ba quelque chose ebele mais tokozwa sous temps ya ko meka ko solango susume ne tolobi implication ezati na mamboka avant d'abord tokota mamboka landi congolaise moko boye ba oti ko boma epa ba indien na mobali na ye kati ya tumbi yo ko bani pour en quelques secondes. Bon, eza passé eza veut sengote ne loko wana il faut vraiment gouvernement il faut agir. Il faut agir parce que
mokonzi mboka akolinga jamais peuple ne va faire souffrir. UDPS basangisi ba opposants na Genval yo olobanyeza likamba malamu bien mabe. Bon, pour la likambo wana va ils ont une importance mon côté. Pourquoi une importance na ndenge ngai naza nango na ba prophétie naza nango j'en ai un professeur ba prophétie oyo nga naza nango papa Kimbangu ndeka lobelaki ngai président ya Congo esengela zala mwana kolo mabele père et mère gouvernement esengeli bango nyonso bakotravaille bazala bana makila moko père et mère étranger akoki kodirige Congo te mais so tali nde bakendaki wana na étranger na bango nyonso baza ensemble ezali yango te parce que naza na révélation oyo nakendaki nkamba nakomi na nkamba nakuta papa Kiangani nalobi papa Kimbangu mutatindi ngai anayi kotikili maloba ayebisa maloba nini yebisa ngai ngabi bon papa Kimbangu alobi boye gouvernement oyo nyonso eza na Congo efe longwa eza na mutu moko azoya kombo na ye Honoré Ngwanda ye soka ye mutu akotonga gouvernement oyo ekobatela mboka ekotonga Congo ekotia kimia na Congo tout makambo nyonso kozala très bien. Honoré Ngwanda oyo babanda obenga Terminator aboma bato. Ok, mais c'est justement bato babaka Terminator mais esengeli koyeba mutu na molimo parce que ngana yeba kimbemba na molimo papa Tseke na yebi na molimo Hippolyte Kanambe na yebi na molimo papa Honoré Ngwanda na yebi na molimo moni 4 bato wana oyo Nzambe a révélé ngai bango ba prophétie omoni mikanda efandi nyonso awa ba prophétie na bango nde eza na kati awa nani aza mupaya nani aza vrai congolais nazo comprendre kai yango mwena bango nyonso wana papa Mbemba oui ebandeli tanga bandaki bitumba na malamu tanga bandaki premier vote tato komi premier vote sili ne kozwa contact na papa moko boye papa Jean Paul ya muta MSC na Kinshasa ne kozwa ndeko muso MSC azaki na Belgique comme on est Batelemi papa Batelemi tango wana na bisaka bango ba révéler ngai bugani bitumba na guerre na faute boire cacher pouvoir par force. Donc, selon révélation aujourd'hui prochain président de RDC la République démocratique du Congo les alliés monsieur Honoré Ngwanda mutu oyo bapesi fongola ya mabela Congo clé bapesi drapeau azokata serment na livre moko na kata palais du peuple azo sakola na kata stade des martyrs okopanga azo tambula na ibale ya Congo na ibale ya Congo azo loba na radio nationale ya Congo azo soana ba soda ya Congo mubimba azo soana ba étudiant ya Congo mubimba et puis yende oyo akekozwa nzoto ya Mobutu na Maroc aiko zungisa na Congo et puis l'aéroport Anjili ndenge biso ba oyo ba résistance nyonso tozo kita nangai na lati maputas bilamba papa Simo Kimbangu ya maputa nazo kita na avion aéroport Anjili Congo mubimba plein de aéroport ba c'est la roi divin papa Honoré Ngwanda iko yambanga na mwasne mama Marie-Josée Linkomba to pesa di ba mbote après to papa Diangenda nyonso foba ya yambo parce que yo roi kasite bango nyonso wana nkamba tozanga bango sika moko nyonso parce que na prophétie ndeno yeba roi divin na prophétie papa Kimbangu azo présenter ngai na kata nkamba papa Kimbangisa nyonso papa Diangenda fai na kiti papa Dalunga papa Kisori bango nyonso balati bilamba ndenge moko maputa ndenge moko Kimbangu na katikati na liputa na ye na mupanzi kote yo papa Kiangani na ngai tolati bilamba ndenge moko bakiti ndenge moko nord na bikota ba roi obane azo présenter ce ko ba tutala ngai si na zongaki mais bino bozo sosola ngati bozo ko yeba ngai te mfumu wetu abanda ko loba depuis kala zo yebisa na message mais bozo ngo kolanda ba message ya yebisa bino te mais ngai si na zo yemena fanda kana kata nzoto ya mfumu wetu tu vois au moni ce ko passa roi divin papa Kimbangu yebo zo loba yango déjà boko notre ngai bon ya mi bale na kata bana nyonso o babota mwana moko Diangenda nazaki na kata France et pas maman Marie Mouilukina
abengi famille bandeko ne nyonso azo songo na lobi maloba ya papa ekokisami batuni maloba ni ekokisami maloba ekokisami o batikela kibiso roi divin to bandako zela o to bandako luka yeyo babi wapi yeyo kombone mfumu wetu mvuluzi kimbango bateli bisingai ba fanfare bandiko beta et bandiko beta normal ou bien na révélation na révélation on son révélation pour moi to solo raté mais France na révélation ma mo na ndako na ye propre omoni c'est ba signe son mais pour le koyeba vraiment roi divin vraiment bien il faut batu ba mona ngai balota ngane balota Jésus balota ngane balota Simo Kimbangu ba mona ngai na ndenge nazali na gloire ya ciel na bilamba Simo Kimbangu batu bakozonga na kata ba révélation nazo comprendre ngai nde batu ba ko témoigner que o yaza mo santu o yaza mo salia nzambe. OK. Est-ce que puisque vraiment tout comme na suka ya émission na biso na ngai rapidement batu ba Hollande o ba o kwa yo ba ko bengo na numéro ni avant de continuer question mon na ngwana bon pour na ko benga ngai il faut ba contacter de yo mto ko cha numéro na yo kuna wana nde ba bengi ngai. OK. O peut-être malobozo loba et tout isami bango ba benga ngai to cha numéro ya Congo ya sikawana mutune so za na besoin na biso to comme ça mais ngana loba en 2-3 mots ndenge nini ekoki kozala possible ngwanda o hier banda obenga terminateur puisque boma ba quand même bateli ndenge tozala na ba Congo wana na mécanisme ni na oki ozala pena président wani loko ngana ngana ye bon merci mingi omoni papa ndongo nazo bunda bitumba Congo ala musi peuple a laver na nos cerveau a longoli biso mentalité oyo toyebaki ya lokuta ya Congo a fongoli biso o mundele ndeka kosa kibiso oyo ba kondi mingi baloba ba vérité ya Congo te toyeko comprendre lelo yo siko il faut nini toko bengana na ye na peuple congolais ba kosangana kanambe akubima soka bimi toko sala élection libre et transparente mais l'élection wana mupaya koza na kata élection na te ndimi attaque na l'air toujours bingana ebele ba azokende na élection wana pour sala ma Tshisekedi de la cause à président en transition non en tout cas la transition président transition ndenge Tshisekedi azokende président transition na ba paya esika moko eloko moko malongeza na ngote parce que mupaya misisi zali parce que un d'abord peut-être kimbanga lobaki président il faut ça congolais il faut bengana ampaya gouvernement il faut bazala ba frère congolais ba paya il faut ba longwa la police problème grave ils ont na Congo ils ont la police parce que bango ba ça massacre bango nde so batindi bomaye akeko boma la police il fait comme ya biso na biso bana ya Congo wana ne to sala élection libre et wana boko so makelela la désordre aux insultés parce que atabo saliboy tant que ba paya bazana kati bango bazo manipuler Congo ezana maboko na bango bakotika parce que na la révélation politique na bazoloba na kokendete na kolongwa te somo sika na kobomba bino nyonso ndeka ye wana akotika la pe kokende te pe kolongwa te soki to bengani te c'est-à-dire ba étranger oyo ba tuti ba na kati ya Congo bakotika la kolongwa te ba ye pona libela ou ba silisa ba politicien nyonso soki to comme esclave yango moni na prophétie musu na lobaka na lotaki mbula makasi zo beta likole fongwa bilokola luso munene mbula zo besiko mabela Congo zo pasuka ayende po panza Congo. Mais si vous parmi ma prophétie comme moi et Béléni ne s'est concrétisé mabela Congo pasuka Congo comme habiteni papa ngwana ozala président zo kangisa batu ye mutu zalawana yo kita comme vous a déjà roi ou kita comme roi justement na Congo ba oyamba prophète ba ye ba kaina ba concrétisation ba prophétie na ini mais aussi concrétisation en fait. Bon, merci mingi. D'abord papa on aurait Rwanda temple ba terminator Bible mo za na tolo na kufungwama Bible eza kufungwama soki papa kimbanga pona kiye papa kimbanga zwaki akitiki na nkamba ipa kyangana ayibise ke mukonzo ngana poni yeyo akotonga Congo yeyo aye papa diangenda afanti na kiti ya roi ya kibukonzi obanga yi alobi ayibise dieke omoni mfumu wetu soko bwakiye obwaki biso soko batelier biso to pembeni to batelo na pouvoir oyo bapesi kayu libanga bapesi na maboko simbi pouvoir kibukonzi yango wana bapesi ye omoni bon
na minute na prophétie mususu on azanango papa ngwanda fanya kiti hein kiti ba roi afandi wana parce que pouvoir na biso spirituel oh ya molimo musantu ezaka léopard si na ngeza léopard oh ya Jésus Christ ezaka nini lion obanga pour son ba tina se balati bilamba ba roi afandi wana peuple congolais liboso na ye ba ebele to tala siko papa Honoré Ngwanda boy na sima simo kimbango za dikolo papa Honoré na dikolo atelemi alors yebisi batu botala na sima batu baluki ni soit na sima double moko na sima bata PPRD IDPS MLC na ba parti musu bazo bomba na bazo bunda bazo wela pouvoir obana kimbango lobi nini botala sima te botala gauche te botala droite te fond na bino etala esika mutonga na poni Honoré Ngwanda yende onga na poni yende oyo akocha kimi na mabele yende akobongisa Congo. Pourquoi bazoni Honoré Ngwanda te ba yebi bata mafia ya Congo ba yebi ba obateka ki Congo ba yebi ba oba rendre lelo misère na kata Congo bazo banga parce que gouvernement a lobby et analogique moko au salaire côté prison au salaire ba punir yo baza ko banga parce que Honoré Ngwanda yebi secret ya batu presque tout ba na kata Congo wana yango baza ko banga mais papa Honoré Ngwanda tant bolobi a terminator ngana lobaka a terminator te parce que si elle est fongwa maka puissance utare kitaka na nzoto papa Honoré Ngwanda ngai na simba kai mingi plus de 7 prophéties na zanango ya papa Honoré Ngwanda tant toujours prier na ye to pesa na rambote boy nazo trembler puissance mo rezo quitter pas na ngai tonnerre les autres transmettre na nzoto papa Honoré Ngwanda 7 prophéties na zanango ya prière na papa Honoré Ngwanda nzoto ne peli lokola mwinda tu vois. En tout cas, prophète, en tout cas, manque il y a temps, mais il faut continuer l'émission. Ils sont tellement intéressants. Vous avez la révélation, vous voyez bien. Quand on est dans Finlande, on est des prophètes, on est dans le monde, on est des prophètes chez soi. Bisso, tout ça, entre guillemets, na roi. Merci. N'a pas ça un message. Moi, on a vu les. Oui. Les 5-7 mois ou 2016. De la fin, mais ça, je dans le monde de la fin, on est dans le bail que nous sommes en Finlande, on a roi, mais toujours, nous avons été dans le prophète chez soi, donc on prend dans le bongo, mais roi déjà, ou Simon qui papa Simon qui m'a à Lubaka, Azali déjà, donc la concrétisation, Yewana, Azali, Liboso, Nabino, Bandeko, Baolanda, et ça, tu as dit Bandeko, Baolanda, Biso, Moussouba. Kondima yo musupi ba ondimo te ba bageno mutu mutu bouger yo donc ndima yango puisque même Jésus Christ ba lo baka azali boma oyebi yango et comment na Bible en tout cas to kosongela ko na